Mbote mbote mingi esika buzana makatsa mabuta mabino. Merci mingi nzeta mosulu aye lisusu. Na yeko sona bino ba mama. Oh yeah. Bolongi kona virus. Bolongi yango mama. Mama nanga oye koye. Mama, papa ba komi nini ko beta mitendo na bana. Oh la la. C'est que l'on est là, ça n'a pas maman. Il y a un commissaire qui m'a dit que vous salez bien. Tant que na commissaire qui m'a dit que vous salez bien, talango. Maman, papa, comment beta, comment beta, bitendo na bana. Comment peut beta G6. Bon, ma c'est bon, ba G moussous. Maman, oh yeah. Ba mama oye na moni vraiment ki ba travail côté musumu so bongisi na bi mo tena sana kana dia tangu na yoke ongala lobi ela papa mona mama pesa nini poubelle na kino bwaka nzoka ko kita kuna na sako sara susu kodi kuna te zalaka kalme to ozongisa makamba masanga ndako leki masanga libanda nelengi mama nyoso na yebisaki bino place ko kende zate place ko kende zana ngote bandiko na yebisaki bino makambo nyoso ko bangela na yote papa bakomo beta mitendo seke likambo komi na suka mama babeta na bango kaka omoni mama ndeko songisi omoni so kipete yemo ka kombeta mitendo na mwana otindi yete yemo ka kombeta mitendo bakomo beta pêche de 6 yo kabiso coronavirus ngoka koswa nyoso eza nango makambo eza te eloko te oyo bandeko eza na susi ya ezolongola mpe basusi makambo ebele mpe ezolongwalongwa ezalaka nango eloko asika eza nango te nga na monanga wana te coronavirus mama profite na momo mama zongisa masolo nyonso niekese niekerararo niekese bazongisaka na bango kaka balobaka mpe kaka batunaka mpe kaka yango na bandeko na yeva mapoto sona na yoki lisolo na mama moka bidanga mi papa na semeki na mina ko mosala ti akomo nini ko beta na mitendo ngabi ela papi biodiongo papi bidiongo ozaki na raison na yeko ndima sikoyo ke masolongo lobela kinga eza ya solo papi bidiongo umela mama tala makambo ndenge komi eza nango problème ite mama na sepeli na comporter ba mama o ba salaki o ba pesa ba nani ba yebisa to solo la pe ba salaka oyo nga na lingi mama merci na bino merci ezalaka bongo mama ndenga na yaka teka pona apuya tala tsiko likambo kitoko ndenge bosali ya mama ba papa bakomo beta mitendo miso bakomo beta nini GDC etinga muke ba beta maike yo kabiso mama bakanga kaka mama tala ndenge siko komoso ba privilège na yeba ki solo ne kaka bino bobe ba bi papa bakomi pe ko changer eza nango na likabute ko silika ka silika te mona mama eloko kana opesa bino conseil bozala kaka mama makambu susu eningisa yote omone kwa momoto komi mama maladi yango ko eza black tingana za na domaine médical mama eza black te on a soso eloko ezo sone biso ba biloka boko omoni biso moko lokwa sito misala boko kotongo la komnini ba nini ba Kongo bololo to ba noko mela ngo ba makambo na nyonso mama batanga usuko zanga to ba vix surtout ko zanga kate ya mususu ozwi cantine ya mama ya mususu ko okuti mwa nzote ko mosalo ba kosuko so ko mosala mwa ba fièvre na omoni ka cantine na mai ndeto za ko tema ya moto ozwi vix o tena kati ba vix nyonso ba laki so vunga neto kufeli mubali ya ndike saka kala ba noko sala ba ni so kufeli mubali ndeto ba noko lati sa ba mama ozwi vunga noti ozwa ka tanzeta fufata nzeto munene ozoba loka mulungela putange ba noko tokiso na ba miyezo bima na zolo na munoko mama okoyoka kaka dans 3 heures pam makamno se change traitement rapide yango on ne sait jamais yango na mama bosala black te ba nini te na lobi na bino bandeko na zoyebisa bino na lobaka bandeko bosikise ngai ya msusu soki bokosilika bino bosilika na bino kana retard mais na zoyebisa bino ezali likambo solo bandeko omoni concert oyo ute ko concert ndeko na biso ane betaki ya ndeko na biso ane ute ko leka nde ba makambo lekaki bandeko
omoni bato nyonso na lobite oyo yoka ninga te je m'en fous bandeko omoni mu pepepe on ezalaki kuna déjà bato bazalaki ate mingi kuna bato mingi bazalaki bandeko on a joué sabino histoire c'est ngana za na domaine médical na joué sabino lisolo bato mingi oyo bazalaki wana omoni misusu azalaki déjà porteur à germe wana omoni nde toyoko sala mwa nde totondaki wana ebele misusu batikelaki baninga mipepe wana parce que virus songo efandaka 3 heures du temps po elongwa 3 heures ya ezebele plupart nde tosanganaki ebele mingi tala po omoni tozoyebana te bamisusu bayebani il faut kolunga otuna bandeko bozalaki na yaya plupart million wana bato nyonso bazalaki wana fermé mingi baza atteindre eloko wana parce que aération wana nyonso eatakaki mwa bato ebele toyebi te tolobi te ke bandeko nalobi te ke bato nyonso bakotaki concert wana baza infecté te nalobi bongabi omoni nde tozalaki ebele wana nde tokomaki ebele maladi po ezala wana ezalaki c'est facile bamiso bazalaki déjà na porteur à germe wana toyebaki te siko toyekoyeba baefe yango nde sikoyo tala toleloso na ndonge yaya bato baza kokufa na modele moko surtout tala bana bana bino ezala biso mpe bacongolais eza te ke oyo baminde non mutu akosa bino te ezokipe te ezokipe te bandeko mutu akosa yo te oyo yaya oyo nazoyebisa bino ko nzeta moselu kataki rengunduka kamia monene soki nalobi na bino likambo na telemi papa nayaka koyebisaka bino bandaka ngabi modele tozomonela eloko moko ebima na tosuki wapi yango nazoyebisa bino ke plupart bato omoni tozalaki ebele wana misusu deja baki na germe yango toyebaki pe te omoni après moment nini ese manifeste mingi ebimi sikoyo na baplace wana bato misumu na o te bandanga nakendeki boye tala boye ozo comprendre manifestation na ye kosala nsima misusu ezoya ntina bandako parce que mosusu amemaki yango na ndako ye komanifeste après nayebi te so bozo comprendre sens nalobi te ke bato nyonso bazalaki na esika misike ebetaki te ngabi plupart bato bazalaki kuna bamiso bazalaki na porteur à germe nayebi te so tocomprendre yaya nayebi bana po te bocomprendaka bien bana nini nyonso yango wana mpe esalaki mwa bulu yeke yaya bato baza kokufa lokola ko babete na motu mundenge bandeko eza blaki te tant que nous c'est protéger, c'est protéger. Baso lingolo bate batu misusu oyo, nazo sabino batu misusu o baza nini bakufi boyebi ba nombre te, mais bilo oso bononga c'est non mais batu baza kufa. Batu baza kufa ebele bandeko na batu baza kufa ebele na maladie, yaya c'est protéger, il faut qu'on ait hygiène très bien. Nyonso wana ba mupepe mingi pe oyo misusu bazalaki ba keneki na bamboka misusu wana ba bimaki ba ba place oyo ba memi yango pe mingi kuna boso comprendre le sens na lobia bandeko na sens wana yango wana epanzalaki pe rapidement parce que ndenge to tondaki wana déjà étouffement wana malade na déjà c'est zalaki misusu bazalaki nango déjà mais toyebaki nanu te mais tant que toyeko tonde bele wana totiki brrr ya bulu yekerara mboke ebeti lisasi tosala boni mawanzambe kaka pe sala biso na ba traitement on a na bino surtout traitement traditionnel bobosa nango te bandeko bozala toujours na moi ozala kozanga ka viki sito babinga matala tout moi kozanga ngo te na ndako tozo éviter ndeke tozo kendele yaya batu baza kufa mingi na vina na ibisa bino bandeko il faut toyokanaka yaya mabe lolendo yaya efutaka nango te bandeko efutaka te nyonso oyo tosuki wapi na bato misusu bandoko loba tobiki on ne sait jamais lelo tokomi wapi tozomonana te bato bandoko loba boye bozomonana te siko baide biso siko to bandoko luka baide tala tomonaki makambo mosusu na musika tobima mabe jaloux te parce qu'on ne savait pas
toyebaki eloko koya te nzoka aprendeki tozalaki ebele wana misusu bazalaki na baporter age batikeli bato kuna ebele bandeko moto aloba vérité ngambo nayebisaka minoko ya vérité oyo akoboya nde koyoka nga aza ne libre toza noka bami kolongola nonga mpe ami te c'est ça bandeko na mawa video nasali nazalaki na esengo nazosekaseka kaka mpona kolongola me ya mawa so tolobi tosala babila nde tozokende ya na biso mpe bakongole tozokufa moto akosa bino te moto akosa bino yango naye kosala bino video oyo bandeko eloko etikali malonge eza so mingi te bandeko soki na telemeli likambo oyo nayebisi bino ke malonge eza so mingi te toyebi te esika tozokendele esika tozokomela toyebi te mawa nzambe kaka eza na kati ya bamabota mabiso yango na nde toza mpe na bamabala yango nde tozovanda buyaya kolinga te opesaka moninga mpe kanda kolinga te olobaka mpe eloko moko eza mwa blessant mpo na moninga mpe te mama tika tozala kale malamu eza lisusu te bandeko bana membre nakumisi bino ndenge mibali na bino mibali bakoma obeta mitendo yoka sango mibali bakoma obeta mitendo na bana bakoma osala G6 etika mokeka babeta nsango na papa shwe eza te babetaka na bango kaka okobeta noka bongo oza na place okokende oza noka wana te yango wana bandeko bose protéger bana na bino moko mpe bose protéger parce que mabe esekoti mabe ezali malamu eza so mingi te nga so ndeko na bino na ye nzeta moselu kati akiri ngunduka yaya mabeza yango nayeki kaka nayebisa bino makambo wana nasepeli na comportement bamama namoni bamama vraiment en tout cas moka koswa moswaswa nandimaki te nde bapapa lelo bakomoki kobwaka matiti na poubelle balongoli mama na yede opesanga matiti na kobwaka na poubelle aki kobwaka nzoka na seku na kobeta code problème te sansela sa yede yo bamama bakomo papa bakomo sala mitendo na bana makambo changer etika bakomo beta pesi nini G6 etika mke babeta kaka nzango na bana basi makambo changement eloko eza lisusu te mama tika moto avanda ya mama omona likambo so nge ya tika longola tika ba distraction ba memona ko swana te parce que ba miso ba lobi na bango babi ba lobi nga vérité babi ya nzeta muselo biso nde to sala biso ngana mosi nga to solo na biso sute to zaka na biso sungabi problème ezate ata bozaka na bino te mutra zana ko na ye bovanda kaka kimezala vraiment bandiko na so na yiko zongela bino na tele miliono de kambo kimezala bandiko bana membre ata yope papa zala na kimia mama yope zala na kimia na bana nyuso parce que malamu ezali susu te bandeko oyo na sote na ilobaka ngamna baneki kama coronavirus wana bolandi osko na yiko beta mino ndenge za kokende makabu na zui wana na zui na source yaya kaka ndenge na lobby échanger te oyo kozwane na ndenge na ye ya polémique ndenge bo message kamunuko oyo ngana lobaka simo bo pia nga réseau ti makamso lobaka za ngana nzendo malamu zali susu te malamu zali susu te bandeko bana membre ko swana te ko bunda te eloko ndenge na yebisaki pe na rei kunta petit na nga ya petit moko muke mais ko swa komela sosa Congo rei kunta na yebisa ngabili leki na nga o nazo biso salela bongo abia vina kusala yango wana tala kaka ndenge na yebisa kabino makambu nyonso yango na yeko yebisa bino ki bandeko mabese koti mama zala na obéissance ko linga tata papa zoluba yope ba ka ko sulula parce que tout sito komina makambu bile ba makanisi ndito komo vana ndako ba tension pe komo mata ba stress wana yamso mona mutu mususu ako a sali loko moko kabona ayeko regite akoko bwa kutako tselo komo parce que akomi a craquer kanisa nkofanda na ndako mingi mususu akoka a message nango te bayeko kotso brisque mama bako pesa o liberté ba pesa o liberté mais ba botolo liberté eza pasi mingi yango na bandiko na epo na bino na yeko swana bino na linga ka bino mingi bana membre lisolo na ebisi bino ko tozala mayim ko se protéger parce que ezo yebana te parce que virus wana na zongi était maka 3 heures yaya eloko n'était ma 3 heures pour net et qu'on soit combien de personnes tala kaka et qu'on soit combien de personnes yango wana kaka ndiki tozaka ko mawanza besala
kondukela papa pe makambo te mama yo pe kondukela papa pe kondukela mama makambo bozakala ata bolingana bino to boyokana te muta côté na ye esa ngo eloko moko te échanger pété échanger nango te mais totala kande mikolo ndenge sokende na babulo totika nango nzambe kaka abatela biso bandeko yango kana ekena sona bino sona bino pe su lobi na sona bino su ya ibele merci ba mama na yoki sanga papa komo pangusa bandaku mususu mona vraiment zunzungu atsebo atsema loso bazosela boyende kitoko bakomo beta pe nini j'ai de 6 na bana OK vive ba mama kono coronavirus ye wana mokako swa ya wana na pona swa na bino na pona lelo nga na suki na nga wana na na minga koloba na bino te na yeka na pesa bino batoli bozala surtout ko zanga nini te vixité to benga matala tout ko zanga ngote batanga wiso na nyos ezo aider biso trop pona ba traitement wana ya wana yeka pona ibisa bino ki ba mama bozala mayele na ba papa botala ka ba situation muninga il faut pe communication to zala kanango oyeba yemso zoyeba ndeko na azandenge ni il faut ko benga pe ko yeba mouvement muninga yemso moniteur des jours bu téléphone ete na benga muninga na yeba situation parce que tozo yeba te bandeko yemso yo sobo ozo yeba te nzoka mutasa kenda voenda ati ambote to yebite yango il faut ko benga ko yeba surtout communication na biso ma ele kabandeko ona yeko telemela bino vraiment wana communication ezala makasi na wana vraiment soko monito mutu 3 jours 4 jours te ndeko benga ye ata boloba na te bengo lobi na benga na yeba na santé oh bongo nemi sala ene muso benga na lobi sina nga yotu meto aka enemi ezala nango esala ni ote obenga ponga bina bengo pona yeba ka santé ne sa nango mama atoza ki na enemi okoloba te mutalo ya lu apinga bopo ani nango oyoka ngaka so yoki na bengi yo esa ata na bondele bongo so na bondele mutali bosa bondele mutenemi ezala ka ezala ngo makambo yaka nango esa problème te bandiko yango na to solo na kabi to ye ate nemi na yo solo sai ata semeki no alinga ka yo te nde ba to ba semeki ande ba linga biso te ndenge saka nango ba semeki ba linga biso na ti mama luka ka semeki semeki na peso mutu mama ki toucher ye semeki atuninga bonde akolo mais sans solo so ngo yaka senga la benga ba santé ba bino no so za mala mama solo la ko linga ko zala likamu na mutu mama maka mu pe bango de zo to zo ye ba ti ko linga ko la na kanda mutu te zana mutu ma pembe mama na vanité de vanité oyo ke leka nango mama ozanga lola likola biloko mike oyo mama tika koninga kozala 17 zala na yo motema pembe mama kozana na likambo te ezala se muta nyonga kimio mama yeka na yena nzambe na muta libosa kimio na nyongo yo est-ce que soka kimio na nyongo na komo va na lola to yebite ya wana bandeko na yeka na solo na bino na lingi bino mingi pona lelo ngana suki wana na pesi yo ngai ba mbote mingi na pesi mbote pa ya petit frère nanga pasha kumba na Belgique mbote mingi na pesi mbote pa ya Elise Mboma Kitokos mbote mingi na pesi pe mbote pa Chantal Mansanga mwana Lille mbote mingi na pesi mbote pa ya Tekele Bumba mbote mingi na pesi pe mbote pa ya grande sœur nanga na Londres Anastasie Pombo mbote mingi na pesi bino nyonso mbote na pesi papi Bidiongo osaki na raison na monique mwana mobali nsamba pambula na pesi pe mbote mingi na pesi mbote pa ya Gimu Mbata na Belgique mbote mingi na pesi bino nyonso ba mbote oyo nyonso azuite na pesi pe mbote pa ya Soleil wanga mbote mingi na pesi bino nyonso mbote mingi wera son les grands forêts na pesi pe mbote na JP pia na mbote na pesi pe Pascaline mbote bino nyonso mbote bozala bien esika bozana kata mabota na pesi pe Bobo Mozo mbote mwinda ngolo mama baninga nso batela ya tikala ka mwindu na pesi pe mbote bino nyonso Blaise Matuidi so poso la na peso mbote mingi na yoka ke loko moko bo men na beta lisolo na après Blaise Matuidi pe na peso bino nyonso ba mbote ba oyo nyonso bazolanda na peso bino ba mbote mingi na peso pe mbote pa Ferregola mbote mingi na peso pe mbote pa Soleil wanga c'est le Oscar mbote mingi fali pour papier na peso mbote soko na oki ba bioza kakao na peso pe mbote mingi bino nyonso ba open na pesite échanger na ngote na pesi bino kaka mbote bino nyo gypsum pe na pesi mbote mingi na pesi bino pe mbote bino nyo mbote mingi na pesi pe wivine laba mwana ya Orléans mbote mingi na pesi bino na pesi Patricia Longomba misi besange na biso wana na pesi pe mbote mingi ozala bien bino nyo mbote kimela Yesu Kristo za na kata mabota mabino merci.